Balandi ya Alpha Kitchen, chaîne na bino oyo bo préféra mingi kolanda, chaîne oyo esalaka bino ba sentiment ba yeyeye. Balobi mokolo ya lelo toza bongo na surprise lisusu. Yoyebi bino moko boyebi ndenge Alpha Kitchen ebongiselaka bino ba surprise. Surprise ya mokolo ya lelo na oloba mingi te, bokodécouvrir yango ntango tokokota na kati nde bokoyeba eza nani oyo aponi kolambela biso mokolo ya lelo. Balobi bos'abonner massivement na chaîne na bino. Chaîne eza bobele moko, Université Populaire. Babi awa bayekolaka kolamba ofele, oyekoli kolamba yo mpo okomi professionnel. Communauté congolaise, boza wapi? Babi chaîne na bino yango bolukela biso wapi? Kuna mwambe ekoti zelo, okolia yango te, fo bwaka. Awa nde esika makambo ezali. Balobi epai ya la reine mère, mon boss, mama Alpha. Babi makambo ezalaka nde awa. Bos'abonner ebele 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 mpo basurprise esili te, eza nano ebele. Kasi mpo na lelo tokota na kati yango nde tubu ekelu. Ya monene makasi. Maloba pe te. Nakoloba te, mama epela. Omoni nakangi yo pema balaka ekimbi. Kimi ngai natika otaleka. Elubu oyo, Patience Mukendi, un muluba qui se respecte, veut dire oza komona elubu naza kolamba sobi masie na robon, eh bayi moroto koso ezoya. Oyo akolinga te akozwa moroto koso. Eloko ya moninga eleki ya yo, tokochange ndenge akoloba maloba sika ezoya moroto koso aye. Ndenge nayebisaki bino toujours, masie na robon oyo eza mbika tubobu batya mbika ya Noël. Yonso oza muluba, oza muluba ya kanangas, oyebi tubobu eza mbika, eza mbingolo basangisi na mbika, eza suka elubu ya kitoko. Ozela na kuja na bino ensemble Noël ambaye jamba. Toza na bino ensemble, tolanda. Nakoexpliquer na bato bazolanda nga na chaîne na biso Alpha Chichen, Chichen Alpha Chichen, babi meilleure chaîne. Ezosenga kaka anglais, ezosenga français te. Alpha Chichen, Alpha Chichen. Donc émission na biso ezoleka wana. Elubu ya lelo, tolamba repas ya baluba. Baluba balobi baza kudia tubobu. Tubobu osangisi na mbika, eza komela karafa ya fufu wana. Napesi bino donc intuition ya mabe mpo mona biloko intuition ezalaka nango. Donc eza na intuition ya tubobu. Tubobu ezali ngolo ya mitu minene. Eza kaka ngolo, toute sorte ya bangolo nyonso, mais oyo ewitaka mingi na Mbujimai, mpo bangolo mosusu ewitaka Mbandaka. Omoni oyo aza na libumu, aza mwa jour oyo babengi yango kambanioka. Kambanioka oyo eza somo. Nayebisi bino, bato bazolanda. Bozomona yango kaka boye, mais s'il vous plaît, ye bango nde baza wa baza uniquement bitumba na fufu. Oh. Donc mais tosali effort, totya na mwa loso parce que tosangisa yango na mbika. Tosangisa yango na mbika oyo, tokosala yango repas moko ya kitoko mpo bato tu bakosepela, oyo bakolinga balanda ndenge na olambela yango. Comme ça bazala mpe eza trop bio, hein. Naza na bio, naza na tomate ya mbuma, naza na bitungulu na nga, naza na poivron na nga, naza na ndembi na ngai, ai na ngai yali na feuille ya laurier, feuille ya laurier oyo ezali pilipili yango. Donc naza pena kaka wana nde natemi na en direct de Palme. Mafuta Palme, babi Palme de mbila. Bon, yango elambamaka na mbila? Elambamaka nango na huile ndenge olingi, otie mpe bakibe na yo ndenge olingi, mais mpo ezala mpenza ndenge biso Baluba toza kosengela yango, ezosenga kaka kolamba ngo lokola Baluba basengaka, mpo fufu ezwa mosala. Awa fufu azomema ngambo. Non, naza Moluba to, mais naza artiste, je peux changer à tout moment que je veux. Ok, donc je suis Moluba na minute oyo baza kobenga nga Mama Mushenga. Mama Mushenga azosalela biso repas ya tubobu na mbika. Ozolanda, nayebi ke kosepela na Alpha Chicher. Donc kuna j'ai dû de s'abonner beaucoup. Celui qui s'abonne pas, ah, il y aura des problèmes sérieux avec nous les Baluba. Donc c'est branchez-vous, être vous branché, de suivre ce que je dois vous présenter comme le repas de Baluba. Donc Baluba nyonso, tubobu, naza kopesa mbote na Baluba nyonso oyo bakolanda émission. Bozala, bozala pena fidèle na chaîne na bino mpo bolanda Patience ya Mokenji. Waza Moluba ya qui se respecte, Moluba qui se respecte, Patience Mokenji de longue jambe. Donc landa repas ya Baluba. Ote naza na bokilo na ngai Moluba, lelo nakoyamba Baluba, Baluba bakoya kutana nga. Tika nabongisa déjà kande keshe biloko ezala na kitoko. Tolanda comme ça, tosala yango petit à petit. L'oiseau fait son nid. Akotala mwa moto mpo alongwa milinga, solo milinga mpo batumbaka na distance oyo ayei, akoki kovanda ngo te. Faut zwaka bien, faut kota mwa mai ya moto mpo alongwa ye. So obeti yo 3 bula fufu elala na ntongo, okomela 6 koka ya Beta nano nde Baluba babetaka mpo fufu esilaka mwa moto. Ya masango. Masango biso semoule te, semoule eza kozonga nsima. Esala yango monene te, o eza noka esthétique. Tolikitisa ye na se, tobalola ye bien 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 awa, voilà. Mboka bazosalela makambo eza na couleur, eza mboka moko ya. Ba ballon d'or ya bana basakana. Katile pasuki mpo ozolamba fufu trop kokata na kokata eh. Asala mosala na ye. Asala mosala mpenza bapona ye nango. Mobimba wana. Kaka ndambo boye moke moke mpo ebela na kati. So osali yango monene ezwa temps ekotoka. Boye mpe ebela bien. Mbika ewumelaka lokola madesu. So ebeli te esalaka libumu. Kubatire. Olela wana nani? Butu ya yo. Nakosa batuka butu obanga te. Atokutana mwana bebe wana akufelaki mama na maboko. Okobanga su te okomaka ah tikaka navanda ngai natala libanda mpo butu na ndako kokɔta kobima na okɔta na miyibi. Isifi yango ebima. Isifi yango ebima. Oselibele. Bwaka ngo kaka lokola mikate. Omoni so mai ezwi moto boye mwa epanzana eza te. Bambuma wana ozala kaka garde. Soki otuti yango euh, mai eza malili omona yango epanzani esali lokola potopoto opesa mwa babule wana esala bien so ozolia okangi yango bule otema te vraiment. Ah, tokati baepice tout oyo tolakisaki totya yango awa mpo ezala esika moko moyen okabola yango basani basani eza te. Voilà. Voilà. Sango bien eza mbisi eza biloko ya kolia fo kolamba kitoko mpo kobongisa fo kobongisa yango mpo ezala kitoko makasi. Voilà ngongo na biso yango oyo mokili tala ndenge aza misuni. Mikuwa nyonso nde eza boye ekomi lokola biscuit. Ata tolambi yango tolie na yango ekomi kaka lokola mosolo. Baluba Donc olongola mokuwa. Oza na eloko ya kobwaka te, olia kaka okomi lokola sardine. Oni mokuwa ya sardine elaka nde yango ekomi. Mais mpona kaka mesure de prudence fo tolongola yango mpo eza elubu mpo biloko ezala kitoko. Faut lamba bien ya José Mampuya sikoyo amona akutana bilubu ya boye Kisasa na Alphas Kitchen. Alphas Kitchen ya somoti makambo mabe suka nayebisi yo nga mpe nalekisi donc eza kaka nalutisi kua kolutisa kolamba boye mpo nini kopesa baninga mpasi place bazali kuna bakomonela yango wai. Lokola biso monoko ezobonga na bio vie ezalaka ya elengi kua. À la congolaise. À la congolaise. Nayebisi yo thomson otelema te, otelema te oyo to omona mosolo biloko abwaka talatala na fufu fufu eko resiste. Ah non, Nzambe apesa biso biloko nyonso. Eleki tout terrain. Ah. Yo kotya nini tembe te oyo biloko ya bafaci beto bamesana kolia baprésident na biso badamango fort. Oyo eza biloko ya mboka na mbango. Misiki. Nyonso makambo. Nyonso bafere. Abi yo nanu ja tubobu to? Ah, mais yo urata. Tubobu yango moko eza wana eza koja karafa. Ah, karafa. Oza koja karafa, oza komona ba voiture. Mais mais yo meka nanu kaka. Meka nanu kaka si okoyoka wana na saison ya na siko. Okoyeba. Okoyoka, meka si okoloba. Eh, nakomi mulubu. Likolo ya tubobu ozo ah non. Il y a des mangeurs ici à Congo. Oyo baolia bio na ndenge ya Baolia bio na ndenge ya ba ventile te ko. Vraiment. Ah eloko abwaka ya te donc moto ya mbisi tolongaka malakalaka. Wani soki ozolia mwa mokuwa esalaka fiere na suka sani hein. Bato bayebi mwa mokuwa esalaka bien na suka sani. Soki obandi otonda azwi so mokuwa bandi osala ye bayeba kolia te nanga mawa. En tout cas bo excuse ngai. Soki oye kini obi te mama epela mama epela na bezo ozambela nga tu bobo aish yak nakulambela tu bobu kuja mpe okei na sango okata misapi okulembola mosapa omoni mosapa monene okulembula yango na yo moko ozoka somo ah, naza kolembula nini boye ngai najaki tu bobu okulembula mosapa moni mosapa ya monene oyo akandekesha ya monene oyo Okulembola mosapa. Topesa yo moto. Akoti ekole. Balobaka eyowa eyowa mawebele eyowa komi na etape nini eyowa wana ozoka baluba ko makelele na ndako wana eyowa fufu je dire eyindi eyindi sans plaignant Yo moko ozomona te ezozanga eloko moko. Mafuta. Aish. Mafuta nde ezozanga. Mafuta mbila. Akoma atoka abala na biloko na tubobu na mbika. Mafuta yango mpe fo eza ba mafuta kitoko, eza mafuta mabe te ekangama na oyo ozo sentir que non eso elobi ba tete bambe jeso aka jeso kabela hello le so kabela lama la ponga la jeso hello eyinaka mabe mpe na international kambo ya biso. Mélancolique. Akomi. Atokana lentement bapesa biso ntango to totya atotye mai ya loso kuna. Nakoma moluba, nakoma kodya fufu. Nayebisi bino bandeko na ngai, nayebi te ata modero ajaka fufu, mai oyo ya ngai ekomi débordement. Yango wana lelo nakodya loso, nadia lokola batetela badiaka, babengaka yango empunga la jese. Batetela babengaka empunga la jese. Ngai nakodia yango na maboko na mbika. Nayebi te kozala somo lelo na losa. Tolamba loso, fufu esebelaki, donc on est près de la table. Bientôt je dois vous inviter à la table de venir manger ensemble avec moi. Je dis le repas est prêt. Attends que je sers la table et je dois vous appeler beaucoup de gens et tout le monde va manger un peu un peu. Ok? Parce que j'ai bien préparé pour tout le monde, pour tout le peuple congolais, là où vous êtes. Il faut manger ça, il faut beaucoup manger. D'ailleurs, le mbic là, ça aide beaucoup les hommes par la prostate. Hein? Ça aide beaucoup les hommes. Donc, si tu as ton mari à la maison, À chaque, à chaque semaine, il faut lui faire préparer mbik. C'est conseillé. C'est un traitement de maladie de prostate. Si vous m'écoutez, ah, je vous tiens l'oreille. Il faut préparer le mbik pour ton mari. Si tu l'aimes beaucoup, il faut le faire. Et dans l'eau, ça lui fait du bien parce qu'il va manger du brick. Thérèse, Thérèse, Thérèse 8 étoiles, Tarayo. Yeboula, maman Yeboula. à suivre, kitoko makasi. En même temps, tozolamba lokola moto eza makasi, un peu de bière parce qu'on ne peut pas préparer la nourriture avec toute chaleur et sans avoir bu. Oh non, nous prenons un peu de la verre. Nous prenons un peu de verre parce que ça fait de la santé. Un, un peu, seulement une pour la santé. Oh, aïe. Oh, merde. Ye bakalingaki kaka po akoma elengi ndenge aza na po na huile oyo afufu eza afufu fufu ye mwa ezozanga ndenge olobi milobi ponwa mai mai kaka biso afufi esili koloba mingi te tala fufu ya masango ebele osemuli te masango omonaka mwana azotoka motoka mobesu mwana oyo babundi na baboti oyo nini fufu nde kaka ba thomson bamipanzi bamosusu balingi koki kopemisa ata kapela te ngulu na tenia baolia na tenia kapela eloko yango eza ozoleka ozokende soki wapi mosika mpona koluka vitamine bino eteya bino epela telemi neka a morotokoso yoka moninga eleki yoka solo yoka omoni eza na kwanu tubaka fufu na moto tolia na nzela mokuse balamba sumbeni so balambi boye te balamba sumbeni beta mipanzi ya bouillon chaud chaud ata ebeli talia kaka eza restaurant baluba eza restaurant baluba te eza elubu nayebisaki bato ke bakolia kitoko yango nasalaki effort mpo bato balia bien nasali tout nalamba kitoko yo komokanisa nde biloko ya baluba te eza restaurant baluba te eza restaurant mama epela te eza malewa yeleo eza elubu e nayebaki ke na kolamba elubu ya baluba parce que baluba nde bato baza na top mpo baza na biloko ebele oyo kutu nano todecouvrir te ke nano mpo tolia ensemble na bango biso toyebaki kaka baluba na matamba tala likelele tala fufu orke lokuta ezalaki likelele te ezalaki nde tubobo tubobo oyo na monoko ezokoma lokola chiffon mosuni ezobota so otya na monoko eboti ekomi ebele de fufu ezokende kaka yo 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 ezoyebana te azolia fufu na nini nzoka nde mosuni na tubobo eza na kati soki tosali yango na mbika mpo eza na karafa fufu na omona bomona lelo exemple ne moluba moko azawa sa moluba akoniatela nga mpenza fufu bozwa ye mpenza ese bota ndenge moluba olie na petit apres botuna ye aloba na chiluba mpo ngai nakoloba nini te apres tuna alambi ye nabandaki na elubu na ngai nabaki nasala mbika na tubobo. Bomoni yango ndenge na kati, ndenge na lambi, ndenge na sangisi ba épices, tout, tout, tout. Yango soki ekomi prêt à manger. Je vous avais dit que je dois vous inviter de venir manger ensemble avec moi. Alors, errez ceux qui sont invités à la table de maman Epela parce que vous aurez la petite d'appétit que vous l'avez jamais eu quoi. Donc euh, bon appétit à tout le monde bolandi biso na elubu oyo na elubu na lambi yango oyo en tout cas na invité bino na table. Na mopanzi na ngo pe totikala kobosana te totie eh, nini tusha otusha oyo nini nga o tushi ah, totie na touche kaka eza biloko ya baluba donc eza kambanioka oyo eza kambanioka oyo ezali ngolo bango nyonso baza na mbisi ya mai mai baza na nkombo différent pa baluba mbisi na mbisi ya na nkombo na ye ndakala azali sense azali nini ezali donc eloko na eloko ya na nkombo ah siko toyambi tusha na tubobu tubobu batya na mbika mbika na chilubu nteta tolambi yango na nteta donc awa nazolela kaka alpha wetu kua chéri wani ozwi tomate ya mbuma ozwi mwa tomate ya boite ozwi litungulu ozwi ndembi ozwi poivron ozwi ail ozwi muscade céleri feuille lauréat wana céleri te mais feuille de lauréat nde okolamba yango na mafuta mbila ta nde eza koyeba kolamba eza vraiment bénédiction quoi Oyeba kolamba vraiment bo excuse nga c'est une bénédiction hein. Po basi ebele bayebi kolamba te akenda kosomba mobali biloko na malewa. Tu veux manger les malewa? Oh là là. Ça c'est super hein en voyant comme ça non. C'est vraiment danger. Oui. Kuna système ya barbecue hein. Opesa elengi. Naolia fufu ndambo apena eja loso. Oderange loso ndambo. Ah, Jackie. Oui. So navandi na ozwa retard. Ah, tshela tu badi. C'est un bagarre. Orata biloko ya boye. Oza moluba ndenge nini? Mona kitoko epe alamba kitoko makasi. Alambaka bien vraiment bien. Alambi kitoko makasi. Otanga ndeni? Oyo na fufu masangu. Na ngolo wa nini abenga yango nini? Tusha. Tusha. Alambi kitoko makasi. Do alambaka. Yamba liboso te. Tolia yango mille fois. Libo liboso eza yango te. Koyeba loboko eza elengi. Ekolo masolosi. Tozanga na kati ya table chez Mame Pela. Tolia lubu. Komona maki nde mpe tolia boye avec appétit talaka nde tosala kitoko makasi. Si bango bayeba kolamba te eza ke fo balandaka balandaka baémission ya boye vraimen neti olanda baémission ya boye ya Alpha's Kitchen eh, oyolanda ma baémission ya boye ocomprendre ke baplace oyo banda ya kozanga obanda kozwa bamayele wana ke place oyo batiaka mungwa boye batiaka pilipili boye mwa eh, mwa baepice mwa système donc ocomprendre je nde ezalaka so olanda yango trop ebakisa mpe un plus po ebakisa osepelisa bato na loboko esalaka bien. Ah, bandeko na ngai ya Alphas Kitchen, ngai moko mpenza moluba meme anka yani mwanenu moluba njinja nteta ni tubobu nteta ni tubobu ni tushe Ni bukula bua nseka, bukula bua nseka mama epela mulamba bintu bikuabu eh, vraiment boss wanyi defonte zafuila la bundes ndi nkuambila ne eh, mama epela mulamba mumanye kulamba nteta ni tubobu ni, ni tushe ndi bienza mukano emu bimpa kakese bimpa bikola en tout cas. Eh oui, bandeko balandi ya Alpha Kitchen, tokomi bongo na suka émission na bino bosepelaka nango mingi. Boti komona lolenge kani mama na biso Epela Pelazi auti kolambela biso mbika mbika batia tubobu. Ah. na touche. Bodécouvrir yango ensemble lokola ngai moko nauti kodécouvrir yango. Balobi tubobo na touche. En tout cas, borespecte kaka ndenge ya expliquer biso wana, bokozwa même résultat, résultat moko excellent. E ya lelo ezalaki accompagné na fufu, même loso o makemba, nyonso selon goût na yo. Balobi bodécouvrir tubobu na touche. Ah, en tout cas, mama, Nzambe apambola yo. Babi topesi merci mingi na mon boss oyo asalaka biso, asalaka chaîne oyo. Babi la reine mère, mama oyo akoka, babi ye akoka na nyonso, la reine mère, topesi yo merci mingi. Topesi merci mingi na communauté congolaise mobimba oyo boza mobilisé mpona kosoutenir chaîne na bino. Topesi merci mingi na Montréal. Babi ye amonanaka te, kasi ngai nde namonaka ye. Babi Onil Zola, papa na Ofranel. Napesi merci mingi na papa Menga. Balobi motema ya mama Alpha, mama Alpha. Napesi merci mingi na régie finale na biso oyo ekumbamaka toujours epai ya Nadege. Nadege, topesi yo merci mingi mpona mosala kitoko ozosala. Koba toujours bongo, mama. Balobi mosala oyo ekendaka toujours kitoko soki toza ensemble. Si mingi epai ya bandeko nyonso bazwi ntango kolanda biso mokolo ya lelo. Ah, balobi napesi lisusu merci mingi epai ya Wakafa, Wakafu Tomoka, Sacré Mananga. En tout cas, esika bazali, napesi bango bamerci mingi. Nakobosana te la famille Mombele, la famille Yalala. Balobi biso nyonso tokota, tokota, tokota na kati ya Alpha's Kitchen mpo todécouvrir toujours barecette tubobu na touche, nulle part ailleurs. Alpha's Kitchen, merci, à la prochaine.